Namoni mpenza ke Elengi ya Congo, après 2 ans ya konyokola milimo ya bato, mpo na mwana mwasi ana kunga na koloba na ngai te, mais mpo na bino ezalaki malamu te, ezalaki malamu te. Après avoir kokotisa mbongo ya mabe, après avoir kosupporter moto nyonso, biso tonaomona ye mabe, biso tolobaki ke achanger. Capage TV. Miso nga na otoki kozwa likama awa mpo na site na nga. Moto nini te nalobi afungola miso, moto nini te nalobi ateyama. Ata bosekaki ngai, bokomisi bato oyo nga nazwi, oyo nazwi baza kutu ata kutu te, kutu soki ndenge nini, ata na cheville ya talon na nga. Capage TV. Mais bokoclasher, bokosala nyonso. Nazo komona sikoyo awa batoucher mwana na bino. Yo en tant que maman, ah, pour moi il faut même pas répliquer. Capage TV. Na madame oyo nani ofalone, mutu te nini aluki, ezalaki nazalaki na chance mpo équipe wana ezalaki ya kopanzana. Capage TV. Makambo soki moto akosepela ke soki o makambo ya mwana na nga, makambo ya nini, qu'est-ce qu'on n'a pas dit sur Doc Sadeo, ma fille? Capage TV. Mabe akokota ngo ti il faut moto areconnaître mabe na ye. Yaya, Elenge ya Mokili wana, bozangisaki nga kimia. Capage TV. Capage TV. Sekoza na posa ya komona makila. Congo Web. Cynthia Kapache Airbag. Cynthia Kapache. Cynthia Kapache. Cynthia Kapache. Malgré Kapashi, moto nalingi elingi te. Mama Machele, moto nalingi elingi te. Bakosi na nga, nasengi babaka kotukola. Okongenga lokola moya mbugwe kokomalanga. Ah, j'ai des larmes. Yebake depuis namonaki yo, nakoma troublé. Lokola moto liboso ya deux chemins, wapi wapi nzela ya bien? Otroubler nga bongo. Evre, evre. Cynthia Kapache Airbag. Papa Michel, baactualité ono eza ndeni? Avant nalula répondre, titre nyonso ekoya na nsima video oyo na pamele yango na kombo ya Yesu. Kapashi TV, mbote na baabonnés nyonso balingaka nga mingi, basepelaka na nga, bozolandela évolution na nga vraiment kitoko. Naza na kati ya Congo Web Télévision, naza mwa masqué, hein, en noir, parce que toperdaki moko ya biso régisseur na biso. Bango nyonso bayebi barégisseur ezali lokola bamonteur, mais bango bazalaka uniquement na bureau na bango mpo balekisaka baclip, baémission, bafilm. Bango nde na télévision tobengaka barégisseur. Jacques Mpiana oyo atikaki biso, ebembe na ye kobima lobi, tokokunda ye dimanche. Yango bomoni naza kaka na attitude moko ya matanga. Mes condoléances na famille nyonso Mpiana. En tout cas, que ton âme repose en paix. Actualité ezali dominé na makambo mosusu oyo tozali komona na internet, tozali koyoka mpe tozali kotala. Mingi ya bafaux compte bazali kokomela nga na page na nga. Nazali komona mpo nga nazalaka vraiment active na page, hein. Namonaka, natalaka et puis naréagisaka. Parce que mo moko babamba ngai ya hypocrisie, parce que eza na bato ebele oyo babengaka ngai hypocrite. Cynthia aza hypocrite, mutu boye alobaki aza hypocrite. En tout cas, bombe oyo batya ngai na personnalité na ngai ezalaka hypocrite na mosinzo oyo babimisela ngai, oyo ya liboso balingaka konoyer nga, oyo balarga nga, oyo babamba nga yango wana. Et puis na casquette yango ya mosinzo, nayebaka te soki nasinzola nani, nayebi te soki bato yango, mpo nasengaka mpe liste, mpo ti sikoyo liste mpe ya bato oyo ngai napeta bango mosinzo, liste na bango ndire ebimaka te, hein? Liste na bango ebimaka te, mais vérité eyaka nango na escalier, mpo na escalier, mpo lukuta eyaka na ascenseur. Bato bazali kokomela ngai, bato bazali kobenga ngai: "Cynthia, faut toyamba yo, faut sala émission. Cynthia, faut réagir parce que kombo na yo." Bato mosusu ya poto bazali kobenga ngai. En tout cas, Nzambe na yo azali Nzambe ya solo, asali tala oyo nyonso bafilia yo, balobela yo, babwakela yo, et Dieu est juste et tout. Tala lelo oyo vérité emonani boye na boye. Natiaki vérité des urnes na kati ya page na nga, namoni bato ba s'enflammer. Yves Masala Zagalo, c'est mieux osimbela ngai caméra wana na maboko, mpo on dirait trépied na yo ekosala bato miso pasi ya le grand réalisateur Yves Masala Zagalo. Toza na biso en direct e botenir nga rigueur te. Ntango nalobi bato bakobenga ya solosolo, tokobongisa. Bato baza kobenga nga vraiment ya solosolo de partout, baémission kilikili, bato ya poto kilikili. Nga naza vraiment na besoin ya kozala juge ya motu te, naza besoin mpe ya kosamba te, parce que bato bozolobaki kokota yango te. Cynthia, yo fosala yango, beta yango kara, makambo oyo ezoleka esala lokola yo ozali te. Me nazomona na bapage polémique nkombo na ngai na bavoice mosusu basalaka, parce que ngai nazalaka na bafan te, bafan oyo bazalaka bafan sauvage, bafan oyo bainsultaka, bafan oyo banono. Nga vraiment, en tout cas, naka na nga na bango te. Nga nazalaka na bato bazalaka juge juste. Et puis nga mingimingi bato batiaka nga mpo bamama ya valeur na bapapa ya valeur. Omoni, na mokili oyo, kozala mpe na famille chrétienne ezalaka bien. Ntango ngai na bandaki kolala te na babutu mpo na bainsulte na bino, ntango ngai na bandaki kolala te, ntango bandaki kofinga mwana nini te oyo balobi, et surtout bato nyonso oyo équipe nationale, eloko nini oyo te balobi, bato oyo nyonso bazwaki makambo na bango te, ekomaki ya bango. Nga juste valeur, nazalaka na problème ya motu te. Bato nyonso bakota makambo ya la reine na bango, numéro 1 na bango, akotisa bango, ezalaka kutu leloko te, po voice moko ebimaka: ngai na Cynthia kutu towele eloko te. Effectivement, towelele eloko te. Diaspora baotuna nga, badiaspora baotuna nga: Cynthia Kapashi, place nini ya kolala ya bien ezali? Naye kodécouvrir place ya bien makasi na Mombele, Sif Loge, mpona bana Kine, bana partout, monde entier. Botunaka tunaka nga, botindaka tindaka nga nalukela bino baplace oyo efanda, place moko ya discrétion. Soki okomi kaka na 12e rue, okoti vers Prince, ozokende na Mombele, avenue Lumumba numéro 6, Sif Loge, prince ya université wana. Bato bakende ti Yolo, Sif Loge eza wana. Masolo ya banka. Sif Loge, naye kodécouvrir na Mombele, place ya bien mpona badiaspora, bato tour balingaka place ya kimia. Sif Loge, mwana mboka nde asaleli biso. Tolingi te omwa mondele, omwa nini te, mwana mboka asaleli biso place ya bien mpona bato tout balingaka place ya bien, discrétion. Oye na séjour na yo, kolia bien, mwa boîte eza, mwa bistro ezali, loge bar ezali, nyonso ezali Sif Loge, ndenge mpena badiaspora balingaka. Diaspora kaka te, na Afrique mpe bato bayaka yaka yaka yaka, o mwa séjour, o mwa nini, nauti mwa Lubumbashi, nauti Braza, nauti boye, bocontacte ka Sif Loge. Réservation eza wana. Bato tout balingaka kovanda place ya bien, Sif Loge, Sif Loge. Mpona mwana mwasi oyo azalaka intime, eza na mwana mwasi moko azalaka intime, intime mpenza ya Karine, ye nde moto andaki kokitisa motema. Na koloba nkombo na ye te, conseillère moko malamu ke Cynthia afanda, Cynthia avanda. Nga kofanda 1 mois, 2 mois, 3 semaines, 4 semaines, ezalaka mpo na mwana mwasi wana. Moto alobaki aza kaka, andaki koconseille nga, aza kaka ndeko na yo, bofanda. Me nga na supporta te, nga na supporta te. Nde bato balobaka okota na buzoba, okota na potopoto, yo mpo bande kofinga bato. Nga nafinga te. Nayebaka natala, nasalaka émission moko, nasala émission moko kala boye na Juvenal, nalobaka on dirait mpo na Binese, mais nayaka korectifie yango, nayaka kosenga ye bolimbisi. Toboma na biso moto eshokaka ye, nasalaka même pas likambo mpo eshoke. Lelo namoni mpenza ke elengi ya Congo, après 2 ans ya koniokola milimo ya bato, mpo na mwana mwasi ana kunga na koloba na ngai te, mais mpo na bino ezalaki malamu te, ezalaki malamu te. Après avoir kokotisa mbongo ya mabe, après avoir kosupporte moto nyonso, biso tonaomona ye mabe, biso tolobaki ke achange, biso mpe tosalaka baeffort. Mama tantine Miriam ayaki mpe epa na nga. Mais tantine Miriam, elle a compris que Cynthia aza moto ya makambo wana te, que guerre oyo ngai nazoluka nasala, que makambo oyo ngai naolinga nasala, Cynthia aosala yango te. Yango akendaki sikoyo epa bato bazalaka mpena di domaine, bato bayebi mpena nde babrisaka bato, bato bayebi mpena ndenge basalaka bato makambo. Soki moto akosepela ke soki o makambo ya mwana na nga, makambo ya nini, qu'est-ce qu'on n'a pas dit sur Doxa Deo, ma fille? Les histoires de Cerelac, Cerelac wana tina ndenge ebanda na tina ndenge nga nakozongisa yango. Bino bafan oyo bomonanaka te wana na heureusement ke epa na nga bomonanaka mpe kaka te, bosukaka epa bato na bino wana oyo bolingaka komene dans la boue, c'est pas bien. Bato yango ya poto bapesaka bato mbongo, bapesaka bato bavie wana, bato yango ya poto oyo basalaka, pourquoi pesaka oyo mpe bayaka kopesa biso baconseil? Parce que ngai ezalaka kaka baconseil, ngai ezalaka te keki yo mpe fo finga mutu boye. Babandaka na nga bongo, basuka bakenda. Ngai mpena soki oye mpena na lire wana ezali malamu te. Kala mingi te anoti kokende matanga ya Fifi. Eloko nini oyo ngai nalobelaki Fifi mpo na Gloria? Eloko te. Je n'ai même pas parlé du mal. Au contraire, eloko kanga nalobaki que elle peut ou ne pas demander des excuses. Parce que ezalaki eloko moko, on dirait balingi ba accumuler eloko moko boye alata yango, tandis que vidéo wana ezalaki ya kala. Mais mutu moko kaka ya poto awa, soki mama abanda mpe nga nde nga navanda mpe na motetela, nayebi nga nde boni soki boni so mbote na bino na langue maternelle na bino. C'est pas ça. Neti sikoyo, est-ce que tozala esu na audace ya kovanda, tofandi, tomeli secret to tosololi? Parce que yo ntango oke koramene ke Cynthia wana alobi mabe mpo na yo boye na boye, ngai moninga ayeki kotindela nga voice ya mabe. Soki nazalaki bato batiaka bavoice, me na ngai natya voice mpe, Na ngai natya voice mpe. Mpo na nini bino bato ya poto bolingi kaka komalmene bato na mabe? Et puis je ne crois pas ke eza bato ya poto yango nyonso, je ne crois pas. Ngai nautaki kozwa problème awa na madame oyo nani oyo Falone, mutu te nini aluki ezalaki, nazalaki na chance mpo équipe wana ezalaki ya kopanzana, mpo kaka nalobaka te. Eza kaka na chance mpo nazalaki na équipe wana eutaki kopanzana, mais sinon te balingi basanga chantage de mokili mobimba, mpo abenga bato mpo bafuta bango bambongo baboya. Abengaka bino na kati ya ekipe wana, mutu nini te oyo babengi kuna mpo bafuta mbongo mpo bafaire noye nga. Oyo bavoice eza, nga nayebi ndenge na marchaka, natiaka jamais voice ya malongo epa moto nga nayebi te, parce que dans la vie on vit toujours avec des inconnus, des individus, et surtout bainconnus oyo toyebi te. Bainconnus mosusu bakomaka plus proche na biso. Nga naotoki kozwa likama awa mpo na site na nga, motu nini te nalobi afungola miso, motu nini te nalobi ateyama. Ata bosekaki ngai, bokomisi bato oyo nga nazwi, oyo nazwi baza kutu ata kutu te, kutu soki ndenge nini, ata na cheville ya talon na nga bakobima madame banani boye, bamanani boye. Olie kutu bovanda, bozwa mayele ke Cynthia ekomeli ye kutu moto ya mayele. Ebongo ngai mpo zo bazalaka te, ngai bato nini baloba te ke nga basali nga, bapesi nga makambo ye, basali boye, basali boye. Na vite on se complète. Moto apesaka moto likambo ezali Nzambe. Tokoki koboya te apport ya moto mosusu na vie ya moto mosusu, me moto apesaka moto nyonso ezali Nzambe na biso. Oyo nde bozomona ezosonesone bato yango bango oyo, me nga nakosala te, nakosala yango te. Soki ezalaki ngai nde makambo ekomelaka ngai, ezalaki bino, me bokoclashe, bokosala nyonso. Nazokomona siko a batouche mwana na bino, yo en tant que maman. Ah, pour moi il faut même pas répliquer, parce que ngai nayebisaki Myriam, nayebisaki ye ke tika na yo fanda, parce que moto mosusu elle se nourrit des insultes. Ye vi na ye, ata bobimisi bavoice songolo pakala soki ndenge nini wana, nga na okota likambo eza na nkombo na nga, parce que nga nalobaki na Nzambe ke 2020 moto ya mabe akokota ngo ti. Il faut moto areconnaître mabe na ye. Yaya elenge ya mokili wana, bozangisaki nga kimia, bozangisaki combien de personnes pongi, bozangisaki combien? Mpo na nga kutu ko eza sage moto na moto amifandela, parce que eza soni, eza malonga te, eza malamu te. Sikoyo bomoni ke motema na ngai eza motema ya Job oyo Nzambe azalaka ke atindi kende kuna, kende komeka mosali na ye. Bomeka nani ameki nga te, nani oyo afingi ngai te, nani. Nani oyo afingi nga te? Les amis on na baamitié mosusu oyo toconstruisaki na kala ya makasi, ntango eye internet ekomi kofingana. Nga na bacopine na nga moko afinga nga, afanda na ekipe wana, afinga nga. Lelo totala na su na misu te. Oyo nyonso ya malonga tosala ekenda. Bobongola nde mitema. Nga kutu makambo wana kutu ko naza te. Soki osimbaki mwana ya bato, opesaki televizio na yo. Nga naza mpe na Junior Dao a combien de fois nazoteya ye, soki akolinga asala na mosusu buzz, asala makambo boye, asala makambo boye te. Bachaîne de télévision sur YouTube eza ebele, mais nga nakolinga naleze motu te. E pardon, bofinga bato combien de fois, bobebisi bavie ya bato na pasi combien de fois, bato balali bapongi te, bamabala ya bato, barelation ya bato. En tout cas, papa na bana, pambolama place oza, mpo oza olingaka nga kaka parce que bakompane oyo basali mpo na nga Cynthia Kapache. Oh, lelo bato ya maladi oyo ya bamonani lelo, macopine privé personnel, nga nalati kazaka ya buzoba mpo nafingaka. Nga nasali boye, nga kuta ata bolobaki na fi ngai eza ke nalingaka na nga koloba te, parce que je me respecte, je connais l'avenir. Moi Cynthia, je connais la vie, je connais Jésus Christ oyo aza fondement na nga, oyo afanda na nga. So nga nakweyaka te parce que nafingaka te, naklashaka te, nazomelaka mutu te, nakoki kofinga mwana ya bato te, nakoki kosala boye, kosala boye te. Mwasi ya nani oyo, artiste na biso moko abeta ndika ke ngai naloba nazwa mwana bibi na mwana na soki na nani oyo na beach na liputa. Non, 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 je n'ai jamais dit ça. Ngai napesaka kaka exemple ndenge ezalaka. Namonaka ye mama oyo akoteya biso, napesaka kaka exemple na ndenge ya mabe te ke ah, nga mpe na moninga na ngai oyo lelo osala nga mpasi, ye nde na ntango ya mpasi tozalaka na ye, ngamu nazalaka na. Effectivement, ndenge namona bato mosusu bayaka kokomela nga o camarade no akenda wana, bino boyebi babienfait na nga mpe nasala lelo, ata lelo te, ata lobi te. Merci ya Sylvie Bongo, merci mpona baconseil nyonso oyo ebombana ekobima. Bolakelanga baémission ye akosala, asalaka, akosala émission. Oloba nini? Bobongola mitema, lelo ekomi ntango na bino. Nga naloba Nzambe afutaka bato likolo te, kaka awa na se. Nga naloba bato mosusu bakosenga bamicro, bakos'excuse, parce que nga nazala maboko na ngai. Atala mosusu naka na nga moto ya kimia, moto ya oyo hypocrite. Je respecte ma famille. Nga mpe eza na bata moko boye na noluka na explose, mais mpo naa na bagarde fou, naza na bato bapesanga conseil et puis nayokaka. Mwana mwasi, soki ozoyoka te, salaire du péché eza liwa. Soki biso tozalaka balokoso, soki ndenge nini, ngai mpe naso na bino aza chargé soki ya communication ya Fally to ya Ferre to ya Koffi to ya JB, bamisia ya biso baboya te. Nde naloba bapaka, effectivement moto oboya aza te. Soki mpe bino aza na basere mosusu, nalandala nango na nsima basere na ngai, basere nani, nabwaka nani, nabwaka nani, nabwaka na Iris Bobwanga na biso, basere lokola Batabu Fatu, basere lokola Armandine Mayangi, baoboya te. Mais tose respectaka, tomipesaka valeur, tose respectaka, balimite na biso ezali. Et puis barelation na biso, toconsidère yango na coulisse, toyaka nango liboso te. Lelo elengi ya mokili, mama natali live wana nabi non, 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 tout se paye ici bas. Mais ressaisis toi, bose ressaisir, bozonga ata na kala na bino, bose pardonner. Mpo nga mpe so nazalaki lokwa bino, nalingai nasala émission live, nalingai nazala mpe na Miriam yaya ya Myriam, nakomisi mpe Myriam Kapashi Myriam. Non, elle a compris que moi, parce que jour abenga nga, ayebisai nga oza ya Nzambe, liloba oyo efortifia ye ngai à reconnaître que Cynthia oza ya Nzambe, baprière na efuti. Effectivement, nga baprière na ngai efutaka, prière na nga, prière ya mama ya biso efutaka. Mutu fo asenga bolimbisi na YouTube, bato basenga bolimbisi na biloko baloba nga, babenga mwana nga UNICEF, babenga nga balokotanga. Bato poto boyaka boye, boyaka kozwa barenseignement ko mutu na ngai na soutenir mpo na mutu nazwaki mutu. Lelo baage na biso ekoma obima, baage ezalaki o ngai ya mokolo o nga boye, o lelo baage ekoma obima, nyonso ya kuku ebima. Ngai natiaki Nzambe na ngai na défi. Nabai Nzambe fo lakisa nga ke ba vrai oyo balingaka vrai, mpo nga nalingaka bana mai wana pour de vrai, mais bakoshona nga, bazangisa nga kimia, basilisa, balingaka basilisa nga valeur, mais valeur na nga esilaka ti. Falon, omoni soki ocontactaka bato te mpo na mpasi oyo nga namonaki na chaîne na ngai, eza nango le passé. Oye konoye lisusu bato bien bien, eza yo oza motema mabe. Chance kutu bana bato baboyaki kote wana mpena bozali na bino, nazali pene ya chance kaka mpo ezali deja ya kopanzana. Botika baexplication na bino na baémission na bino, botika nkombo na nga na bavoice na bino. Nalingi te oye kutu azalaki bien te, bino na bino boya bien, nga naza kaka koboma moto. Ntongo tozalaki ensemble, nayiba mobali ya motu te, nabeta motu soki mosinzo te, nazala rancunière te, soki ndenge nini, me nabandaki kobomba, nabomba ebele, na supporte. Oh, bino bosupporte te ndenge nini? Nganga na supporta bino, kasi nga nazali na bavoice ne te, bacapture d'écran nazali nango te, parce que ezalaki motu azalaki proche na nga koleka bato nyonso na kati wana. Mais eza na bato misusu, eya na bato misusu oyo bakomisanga so ndeni nyonso efutamaka na se. Eza bato basalanga mpasi, nasalanga mpasi te. Bajazz Kavulu basalanga bapasi, bato ebele, mais Jazz ase rachetaka. Bato ebele basala bapasi, mais ntango ocomprendre ke toa famille, mpo na nini konoye moninga? Nga banoyanga te, naza ya Nzambe. Bosenga baexcuse, bosenga baexcuse na bandenge na bino, bomilimbisana, mpo bosoto oyo bobimisa mokie. Nga naotala mpe bino kaka bato balingi nakota te, nakota te, mposo na ngai nakota, na ngai nakota Miriam, na ngai nakundola ye bamakambo ebele ebele. Baguerre na bino so bolinga kosukisa yango te, bolinga kokotisa Nzambe te, bokose pardonner te, boke mosika. Bolinga te moto akufa to moto azwa likambo. Ngai nayokaka baoyo yanga babino asala émission te, nakota likambo ya motu te, me nakota babilo mosusu ezanga ntina. Nga bakoselanga makambo o ngai natongi soki ndenge nini pa Pamela. Pamela natongaka na mituna, totonga ndenge nini, ezalaka ndenge nini? Ngai natongaka bato, bapesa bato bavitamine, babiloko nyonso. Na ndo omona na ngai, na ndo ekoseka. Puis je me disais à Dieu, justice esalama, mpo nga so na likambo ya moto nakendaka, nazalaka tellement trop chaude. Yango na se réserve makasi mpo na kobeta motu ndika etikali evi mobimba. Mpo nga nalobaka, nalobi etikali, mpo naloba etikala te, il faut na se réserver, kose réserver. Yango bato oyo navanda na bango balobaka na hypocrite, mpo naréagisaka mbala moko. Nga abomba ti so likambo nono oya nalingaka nde te, mpo bamisu mpe towana bango mpe game moko te. Yango na se réservaka. Mais boye YouTube, boyebi mpena kokweyisa motu, boyebi koteya bato. Ngai nayebi te so nazwa su mwana moko ata ya mwasi, mwana moko ata ya mobali, natya ye pembeni mpo akoma pire nga to nalakisa ye mosala. Non, non, Martinez, elle n'a qu'à se débrouiller pour apprendre, parce que trop c'est trop. Boza mitema mabe, efuti bino, ifo efuta biso to ya batéléspectateur. Biso totala na ngai mpe nabike, ngai mpe nazalaka na bavoice na ye, ngai mpe nazalaka na bacapture d'écran. Mais lelo bana ye baa mabe koleka. Ata bobombi, bokangi bacrampe, bokangi, abimisa bino ya abimisaka, fo bobimisa bino ntina suka. Mais boyeba ke il faut koconserver barelation. Relation eleki mbongo, réputation eleki mbongo, personnalité eleki mbongo. Nga personnalité nanga ekitaka te. La preuve en est que je mes pasteur Moïse Mbiye, je mes frères Michel Bakemba. Moni ye te na page nanga, bokota bomona ye. Naza na site nanga, bobloke awa, natali site yango nango, bayibenga 2 semaines no batielo te. Naseki nabi, bakosaka Nzambe te, basekaka Nzambe te. Moto ayebi oyo ayebi so bayebisi mwana tika, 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 so atiki te, akesimi makala moto. Nga nazalaka hypocrite te, napesaka nde respect na baoyo bateyaka nga, napesaka nde considération na baoyo batalaka nga, na baoyo bazosabone. Bozala lokola ngai, bana basi naye na ngai te, nateya bino, mais napekisa bino, mpo misusu eza soni, makambo mosusu eza soni, mpo bafamille ezali, bamama bazali, bandeko bazanga kuboyanga. Mama deya bofinga siko, tala ndenge ozofingisa mama ya bato. Voice ya mama ya bato, ayebi ata makambo ya YouTube te. Ah! Ti foto ekobima, kala te, ti foto ekobima, makambo mosusu ekobima. En tout cas, bosenga Nzambe pardon mpona makambo nyonso boloba, bosenga bolimbisi, surtout mpona ngai. Nasambela makasi mpe nayebi kosala moto mabe te na motema. Nasali yanga émission te, baangelika kofinga. Mafinga nini oyo banafingama te? O Hiroshima oni naotala bino makasi mpe naoseka makasi, mais naosenga bino bozala na motema na nga ya obomba, ya olinga pour le vrai, ya kozanga kotonga. Natonga moke, napesaka conseil ebele. Oyo aza na mato oyoka, ayoka. Merci en tout cas na réalisateur na nga. Biso mpo na lelo tosuki awa. Bosabonner, boaimer et puis bopartager baémission na biso. Ezalaki wana PDG Cynthia Kapashi, Kolo Kapashi TV. Merci mpo botalaka bapublicité na biso ebandeli mpe suka, mpo yango nde epesaka biso mbongo. Bapub na biso ya botala yango, mpo yango nde epesaka mbongo. Na ndimi ata nazwa ata miliki ya mwana na nga, miliki ya mwana na nga oyo nga mo tata, oyo nga mama wana, miliki ya mwana na nga na bapublicité ke lolombo, lolombo nde na osala te, lolombo na osala te. Mpo to eza paradis te, eya nzela moto nyonso. Poto paradis te, moto apoto ayaka mpe awa. Toa mpe na bamaster mosusu bakotisa biso baidéologie ke Cynthia Kapashi zala wana mutuka omoni ya bino, bomoni nde baobenga aye, bomoni, mais nakota te mpo nayesa bino ke naza quand même mwa malamu koleka baoyo bakanisaka lokwa bango nde fin du monde, bango nde balinganaka koleka bato nyonso. Oyo osalelanga clash na oseke makasi, mpo oza na eloko osalelanga clash après video oyo te. Zonga na ndako, sambela, zonga na ndako, se repentir. Oyo abota te, mokolo abota aoyeba mpasi bafingeli mwana. Oyo aza na zemi mpe, mokolo azala na zemi so eleve, aoyeba mpasi ya mwana. Mpo e mo tobosanaka ndeti nga boye, mpasi ya zemi nabosani yango, mais nagéraka e nde naboti boye, nakokoka esu te. Mama biso ayesanga obota, tozala uni. Nga alingai bino na bolingo ya solo. Makambo na bino na okota te, mais naye koyebisa bino ke naoyoka mpe naomona. Eya na émission moko te baoyambanga mpona beta masolo ya buzoba wana, mais bozalaka vrai, bozalaka vrai et puis bolongola nkombo na ngai na baexemple na bino. Ngaki pekapeka, boyebi combien de bato bakunki bolelisa nga kuna na kunki te? Tala nde nakenda nango, tala nde evanda. Boyebi combien de bato bolelisa? Il faut bose repentir, bosenga bolimbisi. Nga kuna bie bo bosono bato bana bafamille na bango, bato bamonaka te, bato balobaka te. Bofinga, botyana motu moko boye ya na biso ya théâtre wana kipekapeka. Motu moko esanga o ngai nakanisaka ezalaka kaka so nini nabi te, eza nkombo ya motu ya théâtre, azalaka mpe na kunki. Boyebi mpasi bopesa ye so ye moto asambela mpo bozwa tourbillon, tour de Babel, bokoloba ba quatre langues. Eza mabe kofinga bato, kokɔta na makambo ya bato, bafoyer ya bato. Kihypocrisie na bino, kimosinzo na bino, kinyonso ekobimaka na internet. Église te, totala bino mpe toseka, toseka ebele. Bino bolela ebele, boseka moke. Biso toseka ebele, tolela moke. Merci na bapartenaire nyonso ya bino. Cynthia Kapashi, général major fana se défoulé, fana loba mpo anakota te, mpo yanga bakotaka nakoti te, mais na éclaircir. Botikala bino bitumba mpo ezango soni. Bose retenir mpo na nga. Nga nakufa te, nasala nzela na nga, yango moto etombola nga. Oko mpo répondre mpe te na clash, oko mpo oloba mpe te. Boteyama mpo nyonso efutamaka na se bomoko, bolingo, boboto, bondeko. Merci na président Gabi Chabanier Record, mpo naza awa na kati ya bureau ya Congo Web. Awa nde place nasalaka HD Ngoma, émission elekaka na Congo Web chaque samedi na mardi na 16h, samedi na 21h, mardi na 16h, au bureau na nga ya Congo Web. Tellement YouTube ekotela nga, natika na awa, mais mikolo nazonga mpenza na place na nga. Botalaka bavideo kaka baactualité te, bozonga ntina se ya bavideo mosusu, bomona baconseil ya bapasteur Moïse Mbiye, bokomona baémission mosusu ya bien, ya bien, ya bien, esala biso bien. Merci na CG Irsila Kaeli Kapash, bonne guérison Martinez Tondo. Merci na Jordan Tshisekedi. Merci na baoyo nyonso bazosoutenir biso. Merci na assistance ya Yves Masala Zagalo. Merci ya mamama Martine Matondo. Merci na baoyo nyonso bazalaka libanda, pasta Pardou Peti Blanchi Kiboko Sif Loge. Merci na Christian Mopemba Champagne, président Daniel Masaro ya Lucien Ekofo, Kinshasa Sonas Deko Kizita, baoyo mpe basoutenaka biso, Jackie Kapashi. Boza ebele, bocontinue kosabonner, aimer et partager mes émissions. Place oyo nalekisi koloba, bolimbisa ngai. Place oyo mpe nalobi, bino bosepe nango, bokomantele nga, bolobela nga. On est la famille, la famille c'est sacré. Kobunda, koswana, kosala boye, limite eza internet. Il faut ekomaka église, limite faut ezalaka. Toza na bafamille, toza na bana, toza na bafoyer, toza na bacarrière. Nandimi te bato baosimba micro lelo mpona omona lisusu na bato mosusu bazobotama lelo, bazosomba makambo ya bato. Okotala, tala titre monene, okoti na kati o ye balobaka boye, bwana avenir te. Na presse boza na avenir te, bato ya YouTube. So boclashe, boclashe, boza na avenir te. Bose retenir, esala bino bien, bosala bacarrière, bosala bakombo. Tala nga, nazalaki na baicone, Madame Chantal Kanyemi, naza sans microbe, baicone de la presse, baprésident Chabani Record, bamola azalaka babasu. Nabetaki bango ndika ana mopao, nazongisaki bango na likambo alobi oyo elekaki, tozongisaki na nko. Mais mola abengi nga te mpo ayebiki petit na nga Kapashi, nabeta ye mpe bandika. Mais c'est entre nous, la famille. Nyonso fe sukaka na famille. Famille eza sacré. Biso mpe tokoma na biso, bokoma kolongola biso bastress. Tota bino nde bolongola biso bastress, esala biso bien. Mais mutu moko moko place alali, nde eza nani nakotela te, nde tozalaka. Mais Nzambe ye moko aojuge bino na oyo bokonaki. Osopi pétrole, oh, yo fo futa pétrole. Osopi pétrole, ofuta pétrole. Bilanga ya matembele, olingi obuka na enguba na loso. Merci en tout cas mpona lelo, tosuki wana. Bye, à la prochaine, au revoir. Cynthia Kapash. Oza na posa ya komona makila. Congo Web. Cynthia Kapash Airbag. Cynthia Kapashi. Cynthia Kapashi. Cynthia Kapashi. Malgré Kapashi, moto nalingi elingi te. Mama Majele, moto nalingi elingi te. Bakosi na nga, nasengi babaka botukola. Okongenga lokola moya mbugwe kokomalanga. Ah, j'ai des larmes. Yebake depuis namonaki yo, nakoma troublé. Lokola moto liboso ya dechemin, wapi nzela ya bien. Otrouble nga bongo. Evre, evre. Cynthia Kapash Airbag.